Shalom, shalom. Nazopesa bana na Nzambe nyonso bambote. Eza ngai évangéliste Daniel Mudiangomba. Nayebi ke histoire na ngai nyonso boyebi. Bozotala mpe état oyo ngai nazali. Nazalaki mutu moko impuissant, vie limitée. Mais Nzambe asalaki ngolo na ye, nakutani na mosali ya Nzambe Papa Walesa, asambeli mpo na nga, oyo ezalaki ya kokufa epai na nga ezwi vie. Abaleli nga mwasi, naboti mpe bana. Boyebi ke moboti nyonso oyo esengo azalaka nango ezalaka ntango azotala bana, azotala mwasi. Mais eloko ya kokamwa, natali na television, namoni Kadiombo azoloba ke bana oyo nga naza na bango baza bana na nga te. Alobi ke ata soki tokei na examen ya ADN, tokoconfirmer ke bana wana baza bana na ye te. Yango bokolanda nano maloba ya Kadiombo. Boza na papa moko azalaka kuna koka, bapesa ye mutuka, babaleli ye mwasi na Kabundi, balobi aboti mwana. Bokende wana, bosala ADN ya koka wana na mwana, et puis botuna médecin soki façon koka oyo azali epa Kabundi akoki kosala acte sexuel mpo abotisa mwasi, mpo biso toyebi rôle ya koka wana, le gardien du temple. Merci. Nayebi ke bolandi yango wana, na porte Kadiombo plainte na parquet. Tozokende na ye parquet, azomema ngai na Kadiombo na examen ya ADN. Soki bana babimi ke baza ya ngai te, Kadiombo aza na likambo te. Mais soki bana babimi ke baza bana na ngai, ngai na Kadiombo nazosenga mpe bakonzi ya mboka. Toza na mboka oyo état de droit ekoti na mboka. Nayebi ke bino nde boyebi mibeko, bokosalisa nga, parce que déjà image mabe eza na kati ya mitu ya bana na kati ya quartier. Bato bakomi kosuspecter nga, babruit eza ebele ebimi na monoko ya Kadiombo. Président ya mboka, naza na façon ya kokutana na yo te, mais nayebi ke message oyo, papa, ekokomela yo, okosalisa nga na likambo oyo. Kadiombo akanga mukaba, Kadiombo kuswika mukaba tufuafua neba ani bana kabayi batuka bani meme ikala bana batuka bani meme. Nzambi wakabunji walesa mumwenekele mungumbushe bundu. Ah Seigneur, Seigneur, bato ebele bamatisi kondima na nzela ya kobota na nga. Oyebi ke bato boni bao baboti na nzela ya komona bana na nga. Lelo oya kohumilier Jésus Christ, gloire ya Nzambe. Yo oza nani? Nayebi ke leta plainte déjà ezali. Merci.